papa. Ouais, la chic omoni euh, mbongo eza pasi. Mais so naosala mpo yo mwasi nango oza kitoko ozwa aventure te. Papa, oyebisa nga te ke mbongo eza pasi. Koyebisa nga te ke mbongo eza pasi. Eloko nini mbongo oyebisa nga na minute oyo? Hein? Natongisa nasala bino papa mbongo wana ekoka te nalata eh, papa nga nalata talon nalobi boye kende pa ya couturier opesi ye déjà comme ça le soir to tokutana nga na kopesa mbongo nyonso na ya talent euh, na ya parfois olobaki nini na parfois parce que nga alingi le 8 mars ya nye oyo temona kozala na baprêtre bauta poto bafiston mouche de panama donc ntango bakozala wana bamoni ke hmm, mwasa shopping yeyo mais papa sala mpe makambo ya bien sala mpe makambo ya bien mbo papa ata yo moko soki opesi nga 100 dollar nde ekoka makambo nyonso ata yo moko mais 70 dollar napesi yo nanu mama sima na 70 dollar wana 30 dollar eza ebele kasi 30 dollar yoka eh, chéri 30 dollar 30 dollar na pokwa osima wana bote olembisa ngai yani makambo ya mbongo eh, eza nde makambo ya mbongo ekoka te talon soki robe soki mpe nini bilo mo boye nde balakisa nga na catalogue eh? elia mpe non écoutez vraiment cher naosala boye mpo ozala kaka chic surtout suki mpe susu fo bongisa zwa comme ça euh, euh, kende atonga yango bien bandaka losala ye wapi mpo bakisa kaka bo olika naloba kaka ebele ebele kaka bon ah. tala benga nga na pokwa benga nga vers 17h 19h yebisa yebisa couturier wana atonga bien le 8 mars cette fois-ci eza dégâts ça va papa ah. Ouais. Bonjour bébé. Bébé Ça va bébé ah, Ça va chérie. bien. Merci. Et t'as bien, t'as bien déshabillé les cheveux. Ah, yo boma nga na bilenga koka sentiment te. Ah, tozala boye poani. Oyebi na lingana nga basi. Mais you tease, you wef, hamisoli à la Ah, oboma nga mabe bébé. Mm. Mm. Oyebi na soli na Nickel Nzongo, mama bio. Mama bio na Allemagne. Nickel Nzongo, mama bio na Allemagne. Ayebisi nga honorable posa poto. To femme là, it you grillonta dans la folie de ta borde de jour. wana yo so moi ebimi bamuna mona ba biloko ne matama. Non, le français c'est mot d'autrui. Le français c'est mot d'autrui. Papa, yo ba biloko ona moya ke mataka makasi be papa toke mosika te na nde masolo ya mbongo. Taka journée de la femme papa. Oh! Hein? Ah! Moni, moni. Oyebi ke nabosanaki na nga. Obosana. Eloko tosolani oka lobi. Bon, ke masolo ya mbongo ke ah papa na ngai. Tosala boye. Pour le moment naza mbongo mais nao transmettre yango na compte na na nini na na oza tigo cash papa mamba tigo cash eza te ya ngai kaka siko osala ngo kamba monga na kema na kesomba kasi te ngai naotindela yo naotindela yo 5000 francs na tigo cash banini ozwa 5000 francs kasi te ekosimba te osomi kizobazoba te papa liputa wa kizobazoba estce nga naza mwasi ya kizobazoba bebe osomi ka mwa mwa kizobazoba wana batongaka wana journée leki enoka eh. journée de, de la femme est ce que nga mpena naza mwasi ya kizobazoba tala nga vraiment bien yaya oza mwasi ya kizobazoba te capacité monene kosala ko baventure te 5000 francs kizobazoba bongo tailleur talon sac ya kasi te batekaka yango 1 yard 1 yard nango ezalaka 4000 francs ozwi 1000 francs opesi tailleur oyebisi ke non te ton mari va te rembourser de l'argent dedans nakoya korembourser l'argent dedans papa ozali eh ozali vraiment chérie i love you hmm, pesa kaka pesa kaka kasi nga naotindela na tigo cash otinda naotindela malamu eh bébé I love you bisous. Na 5000 fois babakisa so bisous likolo. Boni matabisi ebele bo. Ah, hey. Eh. omotekela nga. Hey, eh, hey. Eh. Bébé, je t'aime. I love you. Bébé, ça va? Eh, la choucouda. Eh, yo boma nga na bilengi eh. Ah papa, masolo ngai ndeni. Kitoko chéri na oyebi ke na ndako bulo kaka mito taka na pelisi bona taka na shukuda. Elo na lela koka yango na papa donc sala nga kama ma bien ka pona zali sala nga bien. Oyebi ka masolo journée de la femme yango. Yango nde makambo nde yango nde bande. Yango nga ah chéri mais nde oye mais yo oyebi nga kuna ndako bula ngo déjà dégâts. C'est que bien. Yebi. Yo mo oyebi baplace oyo nga nakotaka, chéri na nga, nakoloba kuta ebele te. Nayebi bebe na ngai, nayebi yo opesanga kaka mbongo maputa yango mbaa moko, okalikile kaka, oyebi kama mbona otala talon, otala nini, hein? Yo oyebi kaka baposa na ngai, basuki oyo ofona longola yango wana. Hein? Biloko ya mikie, ah, talon banili puta. Ah, bebe na ngai wana. Chama bisou, chama bisou. Mais sikoyo nde eza wana, chéri na nga, nabeta déjà machine ya eh, nabeta déjà machine ke le 8 mars wana déjà fo ezala ya de ya dégâts, ocomprendre? Mama na ngai, eh, basambo ye na bango yaya baopola me Eh. baondima te. Pona- Ebeba kaka, nga nalingaka kobebisa, nalingaka kobebisa yaya. Talaka yo seke masolo bien elali nde bikoto nde. Eh, masolo bien nde eza kote oyo ya chéri na nga. Ngai nesako peti na nga, tobeta baparcours ya dégâts. Te malembe, te Mokolo yango malembe. basambwe na bango. Basambwa Eh, dégâts. basambwe. Eh, basambwa dégâts. Asalango mbama tolekaka te, tozoloba mpe me oyebi kaka kotisaka système. Kasi yo oyebi te, chéri, aya chéri na nga sikoyo. Oza mpe na moshashino wana, eza mpe mosika te. Te, moshashino ayo oyebi ti. Wana kutu biloko Tokosalasala na affaire bajeune te. oyo tolobi lobi mpe mitosekiseki mpe bolingo na nsima sala masolo ya mbongo, osalela yango wana ti. Kasi nde nabetelaki yo. Salango mbama oyo te, moshashino eza wana. Te, ngai nayebisaki yo, yo ya chéri na ngai, ngai na tobeti parcours de ya dégâts, mais nabeta mental. Oyebi kaka mikolo nakoti zando te, mikolo pale pale taka korta nde nakondi. Kolinga bapale mingi te, kolalalalalalalala wana olingo kobima nani? Ah, Te, olinga bengo na kombo nini? Ngai nayebi ya moto ya bashow, ya moto movibraka, ya moto bakolalakalaka te. Ayo oyebi ngai nakolala te. Ah. Mais nde eza boye, yo tya maîtrise, tya motema na se, ocomprendre? Ngai nakota zando nde boye, Kaka nakota yo, ngai zando. nayebi yo bien, mpa nayerataka te. Eh, nakotela sere na ngai alerte wana, nayebi ke mambo ya bien ezala, ocomprendre? Yo tya maîtrise na se, a yo obangela ngai na Kasi te, tosali ka boye, yokende ka zando, eh, yo yebi ka babilo oyo osalasala wana, ntango oyaka kosalinga mama tosila nini. Ayo chéri na Nayebi mpa ngai. nayerataka te. Ya Nakei chéri na nayebi ke ngai. ntango kozonga Eh, c'est bien. La chukuda, la chukuda ngoni okasuka. Mama na ngai, nayebi ke pano makambo ya bien nde ezali nayo jamais pola. Twaka na kora. Papa bazali. Papa de papa. Oh, uye! Ah, ndimaki te kuya. Nzambe azwa lokumu, mama atika. Ah, ndimaki te kuya. Boni yo? Ngai déjà bien malgré lobi nalalaki naloti ndota mabe. Lobi nalali nazolota. Nabandi kulota. Nabandi kulota. Nasutuka boye eza nango ndoto. Ata makambo ozalaka. Ngai ndani mabe. Mamuyebi eza na makambo ebele. Kusimba nga boye te, ezalaka faible. Tala makambo boye. Uyebi nga ezalaka moto mawa depuis nakufi na mbabola na fani. Nga ezalaka moto mawa, mama. Babilo nini wana oyebisa ngai? Yoka si mbabola ewapi mbabola mutu leki na ngai nkombo na ye nde mbabola akufa. Ngai nakanisi mbabolo. Oyebi lobi ngai mama, lobi nakoti tietie nga nga mangobo, nabandi komela masanga, nabandi komela masanga. Bongo obenge nga te kwani? Nalinga bengo migeta kuna nesa kwiti kwiti aza kuzoba mame. Nasa kwiti nakwesani mutu na bimi bar kingo vi bakomi kubela nga papa kwesani kingo kwesani mutu nazongi na lokoti mutu na tie. Ta babiloko ozalaka nango papa. Eh, lelo Ata yo moko mpena oyebi ke bienga mwasi no balinga zoba boye te, omosi babiloko obetela ngai. Mama kutomboka te, yebi nga eza litombe. Ngai mama alingaka boye te, ngai nazala so namoni yo esala nga babien moko boye, oyebi. Mama umele nini awa? Umele nini value? Ngai omelaka mai. Mai. Eh, Barman. Eh, eh, Barman. eh, Barman. Yo, aosala. Jana yo mpe awa oza kolobela nini? Yo oza susa age na yo te. Yo misala na suza bula na yo. Oh, poni champi. Tema. Vanda. Oh, merci. Nini? Osala nini? Eh? Oyo lisusu nini osi? Kanga monoko na yo. Ozokanisa yo yo. Yo. Soko olobisa kobangaka nga, loba lisusu. Tufi na yo papa. Ya yo moko. Mwasi na ngai napesi mbongo mpo nasomba maputa, yo oyo asala je. Mwasi na ngai yeyo. Oh, oh, eh, mama, tu fais là, longola, longola. Opesaka nani bato mwasi ya nani? Chéri. Eh, yo. Yo nyama ozwi elongo tie mabe lokola linuka makolo yo ozo opia mwasi nanga biso wana opia mutu rarin ngai naza mutu ngai nakobanga yo bebe jansi na 5000 francs même soki esombaki kuna kisubazoba oboyi orke posa makambo yebisanga nanu ngai patron na garçon longola liputa nasombelaki yo na malembe, pesaka liputa na ngai otikala bango. Tala, tuyokana na tuyokana na malembe. Ngai ezemete ngai nakwaya 14 na g de 6 ndezemi na bomage lape na lufu longola biloko na biso. Masa, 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 toi bayaya. Et bon, zela, tobomana te, tobomana te, comprendre? Omoni momi oyo aokota biso nyonso. Nga noko na yo, nga noko na yo, nga noko na yo. Okoki koboma na boyi te, fukiyeba oyo eza kobanga yo sema remboursement. Papa e. Soki yo ozali nanu pana ye oyo yemba moko mbata te nzela na Naza na papa. Naza na papa. Yo oza papa, ozuka bagene, tobomana te, comprendre? Moni mwana mwasi oyo, nga napesi ye mbongo ya le 8 mars asomba bilamba. Nga mpe napesi ye mbongo na Malembe. Maputa. Yo mpe combien? 200 dollars. Mpe combien? 200 dollars. Yo mpe nini? Makutu 5000 nanga bangi yango na Seni bongo ipese nini? Upese nini? Oboya nanu kozwa yango wana tibuka. Yosala boye, yosala yo 5000, yo pese combien? Tosala boye, mulimbisi. Papa ye, papa. Kama kuna kumabina kutombo bato ya 5000 buleki boye, bato ya dollar buleki boye, dollar bubeta. Papa, yo pesi combien? Yo pesi combien? Ngai ngai so nepesi combien? Bongo eleti likolo ese. Noko, pardon, noko, osala nga vraiment boye. Ngai na koloba te, ngai na kolongola moto asuka olongole nani, olongola ye, ngai na kolongola awa te, olongola ye, ngai moto asuka. Yo. Ngai na kolongola awa te. Natuki ata. Nakei nango. Ngai na kolongola awa te. Ça va comme yo luka bato na yo na Marcelo na amuta bajete. Bango nyonso balongoli yo. Zelena bango ti bolongoli ngai tukei, ngai na kolongola awa te. Tuke na chambre, nalongola yo, tuke na chambre, tuke na chambre, nalongola ngai awa deja kokinga, tuke nalongola yo netsoni, tuke tulongola bongo nozolia pa.